Là, il est 7 h du matin. Il est 7 h du matin. Bandeko bazokende misala, botala kaka misala nde tokendaka, nde bato bakendaka. Bon, 7 h du matin yango towela bametro, batrain, transport. Nayebisi yo 7 h du matin, so otali bilongi ya bandeko nde bakokende misala, omona moto nyonso akomi na kanda kanda. Eza elongi ya kanda, elongi ya fatigue, elongi ya gentil te. Mais ntango tokomaka na midi, elongi ya moto ekomi mwa gentil, parce que mosala esili, ayisi azongi sikoyo peut-être palin po midi 17 heures, valeur wana ya mwa moral ekiti po naozonga palin. Donc vie ya poto.